Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Mpoi TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage, sans langue de bois. Sur BBC Mpoi TV, on passe au peigne fin, l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tous à la fière, Yakozala Congolais. Tous à la fière, Yakozala Africain. Tous à la na Bomoko, Poto Tonga Mboka, Pona Biso, Nabana Nabiso. Voilà, bonjour la grande famille de Maman BBC, Mpoi TV, bonjour Nabino, bonsoir, ici qui sont Bino partout dans le monde. J'espère que nous vous allez bien, bisopé par la grâce, nous allons toujours que non, la grâce de notre Dieu nous suffit. Kota aimer partager, ceux qui ont la liboso s'abonner, et que ça la vraiment biso bien makasi. Voilà, famille Libota, shalom Nabino Nyonso, Balandia BBC, shalom, ma grande famille, la Chine, on est ensemble, et voilà, les péchalov, bonjour Nabino, voilà. Famille Libota, beaucoup tabou aimé pour partager. Famille Libota, toyebi keno, tous en a filmé na biso, na titre à deux sœurs rivales. Tous autres là na Belle-Vie Télévision, tous en a troisième épisode, et voilà. Sorry, Bandeko, je vous dis filmé wana, mama. Déjà tout découvert que non, Linda Zamwa na papa Serge T, Linda Zamwa na ya mama. Maman Alain, et ceux qui maman Alain, maman Anité. Bref, likambo yango wana. Mabeza. Ningi tozo ba keno mabeza, c'est-à-dire que nos films ana il faut que nous kotala ba question eze belé na kati ya film wana. Makambo eze belé e batami na kati ya film wana. Makambo eza ebelé. Donc balobaka ebelé, c'est-à-dire ebelé. Famille Libota, film wana eza film moko ya kozapete. Eza film moko o il faut tout ça ilango makelele, eza film moko il faut tout partager yango, il faut tout aimer, tout commenter, tout benga parce que tout tala ngona ba voisin. Bref, c'est nazaki choqué. Ya koyeba ke non Linda aza mwana papa Serge te na maman Annie. Eza passé hein. Poutine. Hey, nabatela nanu monoko pardon. Bo aimé bo partager bandeko bomoni photo nangana photo ya miniature na titre nanga. C'était déjà hier soir. Ba félicitations sous na maman na biso. On a yebisa biso maman na biso ya famille Libota. Bandeko wana soldat ya makasi ya maman BBC. Soldat moko somo. Autaki kobota bana mapasa ya mibali. Alors, ye moko alobaki mama BBC ya ko dédier bana oyo na famille Libota. C'est pourquoi no yebisa bino ke non moko na biso famille Libota abotaki mapasa ya bana mibali ya mibali. Bana mindele parce que mobali aza mondele. Alors ba félicitations na bino ça toujours bien parce que on est une famille. Et moko nazala sina lali na ngana bina pima ako changa makelele mama bébé c'est à la kuna na zwaka na mona ke tina ba commentaire donc soldat ta makasi pe ya Belle-Vie TV ya Belle-Vie na ba commentaire so ke na ba TikTok na yebi déjà ba kombone ya ba page ne ya ba plateforme na bitala oyo donc non alors nzamba PC ma pasa akomi na bana 4 2 abotaki nano avant moi na moko na mwana ya mwasi awa nzamba pesi isusu ba mapasa. Alors tozo partager kaka sengo wana famille Libota aza vraiment famille Libota ya sûr bo imaginer aboti aza mbeto à hôpital azotini na maman BBC matière maman BBC tala nanu maman BBC ngabi doublé. Les bisaka pété, maman BBC, Belle-Vie Salabango Nini. Hey! Bon, imaginez Zemi à 9 mois, ya ma passa. Mais elle était forte.
ya bundelaka baevi na bacommentaire boimagine na bacommentaire namonaka ye nakutaka ye na bacommentaire yango alobi ya kodedie bana oyo na famille libota. Voilà la grande famille bomoni lisolo eza wana deja nazoki lisolo oyo ya keno bakangisi soki Malika aza moko ya bato oyo babundelaka silauka bafungaka bato elle aussi parmi et voilà bakangisi babengaki nga depuis lobi na butu j'étais vraiment cassé et puis ezalaki déjà ba heure à prière hein? Alors ba heure à prière il faut toujours qu'on respecte. Alors je ne pouvais pas kosala yango na babutu wana nayebi ke non nosango heure moko ata après prière. Merci na bandeko nyonso bakutuna mo BBC ça va mais oui ça va par rapport à Joana na beta penza bakake kakoko na okosola na bi na sala sous émission te na zela na yoka bien parce que ils acquis respecté mais sinon ça va maintenant ça va ba verre il bandi déjà ko casser ko nene c'est bon déjà nzamba osunga. Voilà je vous aime, merci beaucoup na assistance na bino, merci na ba na bino vraiment merci beaucoup. Apo la milliardaire akangisi Malika Mania pona nini pona ba insulte fingaka Davina tolanda nano tolanda nous avons nyonso information on a ça nous est sûr Malika Mania aza aux arrêts bakangi Malika Mania en fait apporter plainte et pas milliardaire qui a un monde de ténèbres Davimboa yo kasangwa mon ami te yo kasangwa belaki tout te. So Davino au fond de notre reporter Malika plainte. Pour quel problème Malika finga yo? Yo manque de respect yo manque SB. Ba Dieu ezalaka ba porteur en plainte. Autrement solution pour pas non te gogol. Alors nous sommes partout, ça va finir sur par-ci par-là. Qui est derrière toi? Ce que bololé à mon ami, allez là. La qualité moto, quand on pense que tu vas t'initier, mon zone là. Quand on pense que tu vas t'initier, mon zone là aussi en actualité. Toi les minutes sont occupés, puis l'autre pour aussi en actualité. Hein? Sont occupés, pilotés. Donc on refait la guignade, rappelant que vous silama. Non, ceci est le bon son à l'actualité, bon, ça l'a toujours à la page. Si la maco bébé, créer la population, créer bateau, mais ma femme a fait la défense, qui va attaquer, bon, mais va attaquer la place d'en haut. Tu n'es rien, ma chérie. Aux a poussé, aux a de l'autre côté, mais puis, ma peureuse, ma caleçon pété, l'esprit pété, le roi pour un boum. Non, vous avez matin les habits dans ma cassité. Pauvre fille, on rate dans l'éducation. Il y a un monopole en bas. Madame Okosu. Autant la fille milliardaire à monde de ténèbres. Autour à ça ma péka. Classe de un problème mastic. Sur ma citron. Oh ya, minunion se boucle à la marabe. Moi j'ai besoin de sur l'actualité. Pourquoi? On calcule au thé. Total à ma blonde d'occupation. On a eu au fond de le bureau. On a le bureau. Parce que Malika c'est ma soeur. Et puis Malika depuis à côté de moi, il y a un problème avec ma respiration, mais on peut bien bien. Sauf que vous n'avez qu'à couler le coup. Yo rememanga. Yo to poko la. Boyoki nde eloko oyo esali ngai mama BBC na kosala émission. Malika Mania akoma na ba problème ya pema, akoma na ba problème ebele ya santé depuis abota mwana na ye. Ndi eloko esali ke nona ya kosala analyse na nga émission na nga. Soki oyebi ke non obelaka, tu as un problème de santé. Est-ce que oki bandosa ba sortie médiatique ya ko attaquer bato ya ko finga bato ya ko lobela bato mabe ya ko loba ke non toujours ça la campagne de déstabilisation. Lorsque mutazo bima azoya koloba non toyina toujours ça la campagne de déstabilisation parce que campagne de déstabilisation ko si la té toza wana pona ko déstabiliser ba artiste. Mais tu as un problème de santé.
bato ebele toza ebele tobelaka moko moto eboye mais façon mpe oyo alobi apesi position ya santé ya Malika kitoko nanu te. Réseaux sociaux eza na baréalité mosusu. Soki ayebi ke no aza na problème ya santé, ayebi ke no mosala asalaka eza na YouTube, mosala na YouTube n'est pas qu'à dire que non tu dois seulement insulter. Si tu sais parler, oza na ba façon nyonso oyo kosalela mosala na yo mpe bato bakoyoka mpe bakapte yo, et non pas koya mpona kosalaka campagne ya badéstabilisation. Est-ce que vous comprenez likambo yango? Boyebi ba insulte makambo ya mabe po Davina akangisa nga na ye te kobeta maboko keno Davina asali kitoko, non, asali bien. C'est juste na ye mpona ko interpeller. Attendez quoi mobali tango ye ko informer bato. Il a commencé avec des insultes. Nini esala keno Davina abima, apwa abima. Bandeko c'est malheureux, hein. Eza pasi makambo tozomona sur les réseaux sociaux, hein. Bato mobimba bazolinga ka bazwa kaka raison na ba insulte, bazwa raison na ba insulte na bango, ce qui n'est pas normal. Donc apwa osona na Davina osona yo yo na yo moko po pena sila ozwa tante ebele baza ba ko manquer sila respect, mais si le soit ba tele mabuyi bosa likambango beaucoup kati réseaux sociaux pesi mutu nyonso opportunité ya ko finga bato ya ko manquer bato ya ko humilier siko eloko ezolekelanga. Pourquoi bazo swana bazo zwa niveau baota peut-être bango bon bao kitisa star na bango elobi ata tonton mondio balobi Davina adversaire bokomisa Davina adversaire, Luna adversaire à Mama Bino, Linda adversaire à Mama Bino, Gatsby adversaire à Mama Bino. Wakabango toki nango ndengeni. Eloko esalinga kaka pasi eza keno, on nous informe quand ndenge nani alobi keno azana problème déjà ya santé depuis abota. Vous êtes sûr? Mobali na ye vraiment. Aïe, aïe, aïe. Et les Kilanga, franchement. La grande famille, beau aimer, beau partager. Et bah, ressemble na nani, na Mali, na nani, na Davina. Bah, ressemble na Davina. Totalement makama one yokinde. Biso totala kaka. Totala kaka na miso. Po Malika abimisa babiloko moko ya mabe. Po Davina ki kokangisa ye. Toyebi keno aobima na ye. Tolobi te keno ne bakangi aoki kokufa kuna, non. Ba osala kanyote pa ba olongola ba obimisa ye, eza un problème te. Mais du moins bakangi ye akena no ce qui parquet na bino bolo baka parquet. Mais eza dignité pour une femme ou azana mobali na mwana. Eza dignité. Ngana loba toujours que non sur les réseaux sociaux, ceux qui déjà tuent au sali no kombo na yo, batu bayebi yo. Essaie maintenant essaie d'éduquer la masse na nombre ya audience na yo. Mais ça fait mal. Vous avez un nombre ya ba abonnés, vous avez un nombre ya ba vues, mais vous avez éduqué masse te. Par contre, quand ba insulte et chose grave, c'est là aussi les gens veulent qu'on vanda koyoka. Ngana yebaka sur les réseaux sociaux, il faut ça par tous les moyens pour azoa ba vie, azoa ba abonné, voilà. Tant que vous fungula la chaîne na yo, vision eza nini. Nakoloba pete ke awa, Davina sali bien. On lo bango te. Parce que Davina, elle s'est sentie capable. Ayoka ki mutema pasi po abimisa makolo ne indi. Akende po akangi akende ko fungola ye kesi bakanga ye.
c'est parce que motema na ye esalaki mpasi asukaki na nini na bainsulte na makambo mabe oyo Malika alobelaki ye. Bozwa ata baconscience na moment oyo bomonake non, nous devons arrêter na makambo mosusu. Il faut totika makambo mosusu tozosala mpo na star na biso. Siko informaki biso depuis hier. C'est-à-dire que non, lelo alalaki kuna, c'est-à-dire que ningi alali kuna bapema wana ekosala ete. Oza na mobali na yo bate so mibali yango bapesa bino ba conseil. Franchement, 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 tozela sort totala soki kozala ndenge nini. Toyebi keno tokotoba keno aoke makala. Non, ona oke makala toyebi keno oke makala te. Akobima na ye. Akobima na ye mais alali nde na prison. Propreté. Bobongisa musala. Bobongisa musala po na star na bino. Pourquoi bozo koka kokoma na niveau wana te? Babiso ba mususu si y a un problème sur les réseaux sociaux. Tant toyaka toye to lobeli to faire voir bato. C'est-à-dire que no toyebi musala te parce que to finga te toyebi musala te. Bino bo finga kande boyebi musala. Boyebi sana biso parce que nga nazo comprendre en te. Mutu oyebi des choses na problème à santé. Osa ba sortie médiatique ya ko toucher bato alobi na ko choquer yo. Oza kaka na ko choquer yo, na ko choquer yo. Boyo kata bino moko mutu mobimba yeso ki aye pona ko insulter pona ko loba na ko choquer yo, na ko choquer yo. Kaka ko choquer, kaka ko choquer. Siko ko choquer yango na siko bakangisi yo po o chokaka bato. Campagne déstabilisation. Campagne à déstabilisation. Non. Non, bobongisa musala ko. Bobongisa musala. Po avant lelo bolobela si la uka. Boza pembeni ya Belleville. Bolia bambongo ya Belleville. Lelo bokomi ko balukela Belleville, lelo bokomi ko finga Belleville. Non, c'est un problème te. Mokili yango ezala bongo. Mais soki pe boke na ngambo mususu wana. Boke ne pe na maturité. Et ça bino bien. Bo pesa ba position moko ya propreté, ya personnalité na bino moko, sans pour autant le savoir. La grande famille, vous aimez, vous partager s'il vous plaît. Ndeko mobile alobi na yeka koloba parce que soki akutani na problème kuna azalaka na problème à santé. Soki akutani na problème kuna azala na problème à santé. Maintenant lorsque ayaka ko choquer bato, vous rappelez que non, oza na problème à santé. Eh ben c'est juste une question. Pour informer bato biso nso toyeba kité, na Davina peut-être pas éviter. Tant ozo yebisa Davina que non, elle a déjà un problème depuis à Bota, comme un problème en santé, ma paiement, ma cambo belé. Tant on a un bimi parce que c'est ma copine, c'est un camarade nanga, a comme un problème en santé depuis à Bota. Ce qui a coûté un problème, qu'on a eu un problème parce qu'on a ici. Maintenant, lorsque abima rapona quoi qu'on choqué batou, vous pouvez s'accailler conseil, vous pouvez s'accailler conseil. Vous monique non bozo sunganate. La grande famille, vous aimez, vous partager, biso toza na biso na film na biso tozo tala. Il y a deux sœurs rivales na Belleville Télévision. Tozo zela arrivé, il y a Apua na film. Déjà 4e épisode total angolo déjà. Aussi déjà 3e épisode, toza na 3e épisode et je me demande Poutine na affiche azate.
mais na filme aza totala nanu na filme parce que affiche pe tolobelaki yango te affiche tolobelaki yango te ke no ya kolobaki no na affiche Poutine aza na affiche wana te kaka ba acteur oyo baza na kati ya filme nde baza na kati ya affiche wana mais na briefing tomonaki ye na kati ya filme. Alors attendons voir akota na 40e épisode, attendons voir Davina à quoi apparaître na 40e épisode parce que makambo banjo kene mabe makasi deux sœurs rivales non danger eza mabe eza makasi kuna. Alors c'est au moins ça la grande famille bakangisi Malika aza na problème à santé boye koyebisa sikoyo apwa keno Malika aza na problème à santé soki akutani na problème yo ndoko eoza na mutu na yo mais nous ozala bien na ba sortie médiatique na ye bo banda ko rappeler to yokana ba tous réseaux sociaux pene du temps ya koya kofinga bato mikolo nyonso oyo baa na kati ya théâtre bomona bamanquement oyo Davina osala ve asile kozwi minoko bokangi mais so moto moko aye kointervenir kaka Eric Litanda ayaki kaka mpona koloba kaka biloko mosusu bozoloba boyoka kaka keno bosala makambo na bafanatisme moko ya pardon oke west time na ngai na bato aboye te la grande famille bo aimé bo partager aobima na ye parce que baozoye baokende na makala te aobima c'est juste kaka keno azwa conscience si réellement aza na problème à santé si réellement akoma na problème à santé hein? Aza aux arrêts bakangi Malika Mani en fait apporter plainte et pas milliardaire le monde de ténèbres Davimbois oyoki ndenge bato bakomi ka ndenge nauti koloba namoni mundeko moko alobi awa keno oteki lisusu oye lisusu koteka vi ya manya ke akoma kobela esika vraiment komba na ye pe ekobanda oza Tintin bolandi bandeko nalobi kaka nakota nano na bacommentaire nayoka nano bandeko baintervenir nini awa ka ndenge nalobaki le monsieur alobi bien te akoya kopesa position ya santé ya moninga na ye sur les réseaux sociaux oye lisusu koteka vi ya mania ke akoma kobela esika vraiment komba na ye pe ekobanda oza Tintin babengi ye Tintin a exposé lisusu vi ya moninga sur les réseaux sociaux ozomona makambo yango en voulant trop parler bino bato bozwaka inspiration ya kofinga mayele ekomaka mokuse oyeba pe te okoréfléchir te eloko nini okobimisa na monoko on voit pas toutes ces filles Davimbois yo kasangwa mwana mite yo kasangwa bela cheto te yo bino boza bato makasi yo ti lelo nazala na audio na oyebisanga ke mkonga na otokuta na boye toi tu dois me parler en face et là c'est là en haut pour ton information ma chérie moi je n'ai pas oublié là ben non beta moi na ngulu wana boyo anyesu lelo atena dans le lieu Zarit so Davina au fond de notre rue reporter Malika plainte aucun problème Malika finga yo net lelo ko plainte bele bangisa na musuba tuti so mutavika okenega samedi sili ata mutaje prison abimi na épée et ça net mais pour ton information Malika Mania depuis abota moi na ye bébé wala Victoria akoma ba problème de santé la respiration harmonieuse bandeko bozoka akoma na problème ya santé je ne pense pas que non na ye moko Malika wana akosepela na likambo oyo ya santé oyo bapublie ye na mobali na ye bomoni eloko na yebisaka bino bandeko lorsque tobimaka boye tozalaka na réflexion tozalaka na mayele kwa koloba na monoko
na minute oyo ekolata malika ke non abelaka akoma na problème ya respiration nzoka boye nzoka boye nzoka boye nzoka boye nzoka boye. Parce que tant alobi bongo nde malika sa ndeni parce que biso nga déjà na lobi awa na lobi ke non tokaka kozongisa to lobi siko ye aza na problème ya santé pourquoi ayaka ko choquer bato po ye moko alobaka ke non na ko choquer bino na ko choquer campagne de déstabilisation oui nde mosala pa salaka po ye aloba ke non akoma na problème ya respiration bandeko kitunga kaka ya kitunga ya police soki ezwi yo ekoti soki na kati ya kitunga bandeko respiration ebalukaka. Donc na minute oko réfléchir ata biloko ata 1500 o réfléchir olobi kibeta ata nazala libanda na kufa na nzala ke nazala na kati ya ka nano koti na prison te juste kaka voiture na bango bamemelaka yo wana bamemelaka yango bato mpe badeja ekendaka. Bokoki ko informer a poité que non azana na problème à santé malika mani azana na problème à santé il fallait nde avant bakanga malika botali la façon dont malika elle est en train de travailler na chaîne nae azoloba bien azobongisa musala to azobebisa azofinga to azosandeni parce que ye elle est plus campagne de déstabilisation na ko choquer ezaki moment ya koloba non mama ko choquer te parce que tu as un problème à respiration. Mama oza na problème à santé. Mama tala boy. Sikoyo. Tolanda. Pour ton information. Toi bébé Victoria. A un problème de santé. Il y a respiration harmonieuse. Je sais que toi en décembre, place Billy Modia Bete Mande qui te représente. Alors, bino boza besoin de kufa na réseaux sociaux. En tout cas, ba kufa peut mela na bamakila awa. Moi je sais pas. Koloba babilo kwa boy. Eza nini nano juste. Banani bazoluka bato bakufa. Il y a personne. Et loko eza kaka moko ya koloba keno statut na bino eza ba insulte. Essayez peut-être ya ko refaire statut na bino ya ba insulte au mona pe mutu moko te keno akoya ko sa se pendeni pour ceux qui botali na ngambo ya Belleville na ngambo ya Belleville to créaka ni problème ni polémique ni ko kende ko lukela bato ba problème ni ko sala ni campagne de déstabilisation ni ko ya ko choquer. Par contre to ya ka juste ce qui bo fingi ndenge bo fingaka et que to yebi vérité bo ina makambo lokuta to ye to répondre bato to lobi non bato ezabo. Parce que yebisa biso tango zoloba ke non oza besoin bato bakufa. Lorsque bino bo ya ko finga butu lokola moi bo s'attendra na nini bo bomaka déjà batut. Moi ça me dépasse ezolekelanga comment est-ce que bato bazo réfléchir. Bref la grande famille ezaka pasi toza na biso na film na biso tozotala na Belleville télévision. Tozala wana ebele totala film na biso tolunga na biso na ba distraction. Deuxième film obi apesi susu Linda deuxième chance na film mususu déjà baza na tournage Linda aza na tournage wana alors tozala na biso focaliser Davina akangisi oui toboyi te tolobi te ke non aobima te aokebakala aobima na ye aobima mais kobima na kobima a changer kaka tant que mama ya mwana tant que mama akoma na problème à santé toloba nini basignale déjà bato ke non azala na problème à santé bilobaloba soki eleki ebele. La grande famille, je vous aime. Tous allez belé wana pour la poutine na biso. Focus toujours na Belleville télévision. Na minute oyo, tous allez donc to bavarder te, to ko sapete. À part ya koloba keno, tous allez filmer na biso ya kitoko tozotala deux sœurs rivales.
na Belle Vie Télévision. Deux sœurs rivales wana eza film moko émotion et bandil. Depuis ka tuka keno Linda za mwana bazwa ye na orphelinat. Keni ki impolitesse na ye attendant voir le quoi ba bengani ye a osuka wapi. Bino batona bolenga okenda ko yenga. Na minute eza na moment ya kosa nini ya tota filme. Po ya sikeza esuti. Tomoni toyoki pe ya ebele. Mafinga ya siki kozate. Lokuta ko toyebi. Alors tous a plus focalisé na Belle Vie Télévision et ça bien parce que film wana eza somo. Ba retardateur ototika kimino na des dog. Bosi sakuna bolanda biso. C'est au moins ça la grande famille. Nga wabino to kutana ka samedi parce que vendredi to kutara déjà prière. Eza ba jour na biso auto signer déjà koloba après to kotana tozala ndako to priaka mais amo kotika timini. Voilà, je vous aime bien. Bah, bon week-end et bien week-end. Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Mpoi TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage sans langue de bois. Sur BBC Mpoi TV, on passe au peigne fin, l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tous à la fière, Yakoza la Congolais. Tous à la fière, Yakoza la Africain. Tous à la na Bomoko, Poto Tonga Mboka, Pona Biso, na Bana na Biso.